Mpona kocréer paix entre bana ya Wera na Werrason. Moi, je veux m'adresser à Werrason na kikongo na émission na nazobanda sikoyo, tant que journaliste te, mais tant que leki na ye ya mombala. Nakoloba ne boye: mbuta ya Noël ngeke stratège, sala tous les moyens nge réconcilier baleki na nge ve me bana na nge. Yoke, très fondamental, réconciliation na nge na bana nyonso bome bashika na nima na nge, ça va créer une force de plus sur toi et ça va créer une force de plus na bana na nge, en commençant par nga moko munu mo Charlie Balaka Kampakala Nkonzo. Donc, c'est-à-dire, nalobi nini? Makambo oyo otuni nga question, moto akoki kozwa solution nango eza de la forêt ye moko. Ngai nauti oyamba Ebowalo te dernièrement na émission, bato bakokota na confirmation B3. Natunaki même question oyo otuni ngai, ecoïncide. Ebowalo te alobaki ke non, biso nyonso ndenge toza boye, mokolo oyo de la forêt akobenga biso, tokoya. Mais ndenge toza boso, tobengi de la forêt, de la forêt akoyamba biso te. Eke vie na biso, papa na biso de la forêt adéconsidéraka biso, raison pour laquelle okoma mwana bana na ye bakoma lokola bana adoptif epai ya JB Mpiana. Ozo comprendre? Bill Clinton auti obota mwana, apesi kombo JB Mpiana. Ozo trouve yango normal? Il fallait mwana wana kombo ezala Werrason. Ozo comprendre? C'est-à-dire, makambo nyonso eza marché te entre Wera na bana na ye, cause fondamentale ye moko de la forêt. Alobi Congo Promo defate, bolandaka Congo Promo mpo ezoloba vérité. E balobi avec Congo Promo, it's not the same, c'est pas pareil. Raf Gendo, check check. Hugues Rakoff Ikote. Et enfin, je suis arrivé. Salon Hugues La Coiffe Ikote. Non seulement c'est un salon de coiffure, mais aussi une machine de transformation des hommes et femmes. Regardez-moi comment je suis. Vilain. Mais attendez, 2 minutes. Bogar. Vous allez voir. Okomisi nga te Hugues La Coiffe Ikote. Hugues La Coiffe Ikote, votre salon de coiffure mixte afro-européen situé sur la Nationale 3 au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous-bois. Hugues La Coiffe Ikote. Pour plus de précisions, veuillez nous contacter au 01 41 55 00 00 ou encore sur notre site hugueslacoiffeikote.com. Hugues La Coiffe Ikote. Nous sommes ouverts tous les jours de 8h à 20h, même les jours fériés. Hugues La Coiffe Ikote, l'homme qui coiffe la ville. Hugues La Coiffe Ikote, le salon de coiffure mixte afro-européenne de proximité. Au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous-bois, sur la Nationale 3. Un seul numéro: 01 41 55 00 00. Hugues La Coiffe Ikote. La beauté de votre chevelure chez votre frère Hugues La Coiffe Ikote, même père, même mère. Chikicha chikicha cha cha. La beauté peut tout changer. Salon Hugues La Coiffe Ikote. Quelle beauté! Sexy pour les femmes, ndindindi pour les hommes. Mouah! Descartes Construction et yeah! Fini l'inquiétude pour la réalisation de vos constructions de rêves en RDC au prix imbattable. Grâce à votre entreprise installée en RDC uniquement pour vous, spécialisée en construction, réfection, bâtiment, immeubles, vente de terrain, travaux publics, avec les ingénieurs architectes qualifiés au prix incroyable. L'Escarte Construction est aussi spécialisée en luminosité des bâtiments et éclairage public, installation des systèmes d'alerte, intrusion pour des maisons et véhicules et tout d'autres services. Nous acceptons aussi les paiements par tranche au prix incroyable. Pas d'hésitation avec Descartes Construction. Vous serez jamais déçus. Pour tout contact, notre email est descartesconstruction.gmail.com. gmail.com. Notre numéro de contact plus 447 93 92 82 813 et appelez-nous pour Kinshasa plus 243 89 91 56 86 2. Descartes Construction ata oza na mbongo moke opération tonga na RDC. L'agence d'export et d'import Michel Atlantic Shipping eyei bana ya Canada, bana ya USA bomitungisa lisusu te. Pour tous vos achats et ventes voitures, pièces de rechange et les accessoires possibles, na kotinda ba colis na bino na Kinshasa, bomitungisa penza te. Plus, bakoya kozwa colis ti na ndako. Pour tout contact, benga Michel Lukadi. Plus 1 508 371 60 43 USA na Canada. Mpo na Kinshasa, benga na plus 243 89 551 30 38. Michulu Atlantic Shipping ya boye bazwi wapi? So Raf Ngindu, félicitations pour la promotion salaka pour na artiste. Que Dieu te bénisse. A connaît pas demander, y a rien en face. Congo promo Rafi Ngindu nde na ndenge mabe te. Congo promo, Rafi Ngindu aza moto aza na mbongo bogar, aza na bakara danger, donc aa moto anzala te. En tout cas, félicitations, merci sito eumela. Raf Ngindu, le présenteur, la force qui attire Congo Promo. Bongo, Bokotosa, la force militaire, la Congo Promo. Bongo. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo, TV5.com. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Avec Raf Ngindu, Congo Promo ne tombera jamais. Mikolo Congo Promo nde. Ouais, balobi Raf Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo qui tokos neti na film. Congo Promo babundana nango. Ralph Ngindu. Congo Promo. Wata plus Watanabe boss la. Igela coiffe ikote. Papa na Kerwan, éternel Kenaya. Espace de cérémonie chez Hugues La Coiffe Ikote. Un cadre spécial pour vos cérémonies conviviales, pour vos retraits de deuil, matanga, fiançailles, baptême, anniversaire, au 174 avenue Aristide Briand, le pavillon sous-bois, dans le 9-3. Référence, Salon Hugues La Coiffe Ikote. Votre réservation au 01 41 55 00 00. Chaque chose à son temps, et ben c'est le temps déjà de l'émission News de Kin avec moi Betty Masengu. Tous les plaisirs pour moi, surtout de vous présenter cette émission. J'ose croire que vous êtes très nombreux en ce net moment pour nous suivre. Vous le savez que dans cette émission, nous faisons plus la promotion de la culture congolaise. En tant qu'animatrice formée à l'INA, moi Betty Masengu, je suis là pour vous servir. Je vous dis tantôt que vous servir, c'est mon devoir et c'est votre droit. Salutations déjà à celui qu'on appelle Mbouyi Biou. Merci mon frère pour les images. Salutations à Papa Dav Moubama, le papa de Joyce Davline, et salutations à mon cordon Timothée Piana Serge, et big salutations à mon boss que j'aime bien, l'ingénieur Afungi de notre papa depuis les États-Unis. Et je pense aussi à Papa Dav Moubama, le papa de Joyce Davline, Joachim Moussaï BH4. Ah, donc Balobi Mbinga Ndembinga. Et donc merci beaucoup à vous Joachim, toujours swag. Je pense aussi à celui qu'on appelle l'exceptionnel John Lubila depuis les États-Unis, l'Américain. Salutations déjà à William Afos, grand pétrolier, grand boss na kata Luanda Zara moko William Afoso. Ah, William Afoso, moi na maman Riette na kata compagnie Sonangol. Et salutations aussi à celle qu'on appelle la joie Ma de Pichou na beauté plus l'argent égale la joie Ma de Pichou na kata France wana. Champion Kayembe na Kenya, Blaise Kava Igwe na Kenya, salutations à vous. Et voilà, je suis déjà avec mon invité Charlie Balaka Balakason Balobi, mingi mingi confirmation. Toyeka rapoto confirmer bino. Nini ezoleka na Wenge Maison Mère, parce que Charlie Balaka Balobi mikolo yo, news ezotambola mingi, babi ba nzoyi ya Maison Mère ba okanela ye. Baokanele mpo na nini, vous allons savoir dans cette émission. Aza wana akoexpliquer bino et puis bavérité mpo balobi cofondateur ya Wenge Maison Mère Charlie Balaka. Tokoyeba yango na émission oyo mpo ebele ya koloba ezali quoi. Voilà, merci beaucoup déjà Abiou Abiou Mbouyi. Donc je suis déjà avec mon invité Charlie Balaka. Bonjour. Oye, bonjour, ça va, ça va, ça va. Bonjour Betty Masengu. Ouais. Bonjour Nasita Mounene, c'est-à-dire Big Dim. Congo Promo, c'est vraiment la tête du train. Il y a un site internet, bravo vraiment dans Kolo Nango, puisque nombre d'abonnés bozana bango, ça prouve vraiment que non, baye bongo bongo te, Moussale Salami, et puis Nkolo chaîne, Nkolo site, il avait une vision. Ozo comprendre, azalaki na vision, lelo boza number one, je ne peux vous dire que bravo. Et puis soki na sepeli na leka awa, c'est puisque bato ya mokili, bainternaute bayeba ke non, après Congo Promo eza nde confirmation B3 oyo eza koya malembe malembe. Tolalaka kaka après quelques semaines, quelques mois, quelques mvula. J'espère que non, un jour mpe bakotanga biso parmi basite ya monene, puisque nga mpe naza na vision, naza déterminé pour confirmation B3 ekoma bora gaillard, raison pour laquelle nakosenga na bato to bazotala biso bas'abonner massivement, puisque tomeka mpe komata lokola Congo Promo lelo ezosala fierté kaka ya poto te, mais mingimingi ya RDC, mpo nkolo nango aza mwana ya Congo. Voilà. En tout cas, c'est bien répondu, Charlie Balaka. Babi faut ozala na vision. Donc, ba papa Dav Mubama basala pe ba site, ah bazara toujours na vision. Boss nanga l'ingénieur Afungindu toujours vision, taka ba Betty Masengo toujours fidèle na Congo Promo, toza tozala kaka. Donc voilà quoi. Nzamba ota loboko masolo ezotambola lango bien. Voilà, mais Charlie Balaka balobi mikolo yo Charlie Balaka tomboki mabe. Nini susu na banzo ya Maison Mère? Bowele nini? Banzoi nde banani? Kutu oyoki ke bapanzi yo na internet na minute oyo baokanelo mabe, banzoi mpenza baoluki soso bakutani na yo, oyebi ke olia frappe. Bande de criminels, baza babande de criminels. Koluka moto lokola Charlie Balaka, botianga bafoto na bainternet, baza bacriminel, il faut bakangama. La loi existe dans ce pays, biso nyonso toza protégé na mibeko ya mboka. Soki Charlie Balaka asali mabe, instance eza oyo okomema Charlie Balaka mpo azala juge. Mais soki Charlie Balaka asali mabe te, asali kaka critique na déontologie journalistique, est-ce que critique eza mabe? Balobi il faut koencourager, il faut koprodiguer, il faut faire des critiques. Nasali nini mpo balukisanga mabe? C'est n'importe quoi. Et puis nazobanga bango te. Nzoyi ya numéro 1, numéro 1 banzoyi tu boyebaka te eza Charlie Balaka. Les loups ne se mangent pas entre eux. Donc je m'en fous mpona likambo wana. Faux masolo, faux masolo. Donc je m'en fous comme zéro, je m'en fous comme m'en fous. Voilà. En tout cas, Charlie Balaka alobi azobanga bango te, mais mpo biso toyebi ke banzo ya Maison Mère so batomboki, fo baswa yo mpo baminute oyo baswa bapacho RFI banzo ya Maison Mère. Sikoyo tour oyo ekoma tour Charlie Balaka. Bato wana nyonso bayebi ke Charlie Balaka aza nzoi numéro 1. Charlie Balaka aza loup, baloup base mangeaka te entre bango. Et puis ils vont agresser Charlie Balaka. Qu'est-ce que Charlie Balaka a fait? Qu'est-ce que moi je fais pour que je sois agressé? Mpo nasali critique, n'est-ce pas vrai? Moto bango badefandaka wana aza moto aganga tout haut que j'aime celui qui me fait des critiques parce qu'il fait ma publicité. C'est une chanson ayembango même na nzembo. Alingaka moto asalaki bacritique mpo asalaka publicité na ye. Azomérite quand même moto ya ndenge wana, ndenge aza wana, bacritique ye, Donc puisque Charlie Balaka asali critique, eza mabe te, Beti Masengo. Mais bayi mpe critique na oyo débordaki mingimingi na bamaloba wana eke lokola bainjure epai ya Werrason na Maison Mère. Yango wana eloko ke banzoi basepe nango te, batomboki. Non, c'est-à-dire soki ngai nasali, tozala clair, likambo ngai nalobaki, c'était problème de monib, ezalaki problème ya monib oyo avant ngai naloba, nayokango na monoko ya mwasi ya monib na mwana ya monib oyo yo Beti na bato bazotala bayebi ke vrai ou faux, monib était malade, vrai. Vrai ou faux, Monib Werrason assistaki ye? Vrai. Vrai ou faux, Monib ti abeli akufi Werrason aya kotala ye na ndako te? Vrai ou faux? Faux. C'est la réalité oyo nazwi yango na ye nalobi. Lokola nga nalobi yango ekomi problème. C'est normal, hein? Charlie Balaka naka na puissance. Maloba na nga nalobaka ezalaka très puissant. Donc c'est-à-dire soki nalobi likambo c'est normal que non et mériter beaucoup beaucoup d'interprétations ezala boye na boye. Mais en réalité il y a rien eloko eza nango te donc problème eza nango te eza nango kaka ba biloba loba bato bayaka kaka mpo bamona bango moto malamu epai de la forêt or babosani ke ndenge baza wana moto alingaka de la forêt koleka nga aza te na monde oyo. Moto alingaka de la forêt koleka nga aza te. Nalingaka ye koleka même bana na ye ba exaucé na ba gladi na ba patrio. Voilà, je vous dis la vérité. Wana aza vie na nga ya solidarité momoila yege. Ozo Lelo c'est comme si presque bino ba oyo bozala pembeni ya Werrason Nigue de la forêt mais ba musiciens na ye so ba quitter maison mère bakoma toujours na mwa ba rando moko boye hein, donc relation ezalaka susu vraiment malamu te nde tomonaka même Koffi Olomide ba musiciens balongwa ye Fally Ipupa alongwa mais lelo ba toujours na ba bonne relation entre ye na petit na ye mwana na ye Fally Ipupa preuve en est que baosala kutu disque mais bino ba oyo bozala na Werrason c'est comme si so bolongwe ekomaka na munoko nde oloba nalingaka koleka me bana na ye mais courant c'est comme si elekaka vraiment comme il se doit te. Betty Masengu, Betty Masengu. Ekoti yo, eh? Te ekotaka nga te, nga naka pakala ngonzo. Nayebana na mokili mpo na maloba. Ozomona te ke nyonso na beti liloba moko esalaka tremblement de terre. Ozo comprendre? Eza nango kaka pour amuser, ko créer kaka mwa elengi, talaka oyo eza site ya monene. Ozo comprendre? Nakoki koleka inaperçu te. Et surtout pe que non, confirmation B3 eza koya, eza kolanda kaka ba mayele oyo Congo Promo esala yango tozolanda ba nzela wana po tokoma grand. Jamais okokoma grand soki oluli ba grand te. Lula elateli ya moninga po oyeba kolata bien. Omoni ndenge mbati oyo nalati ya ardoise, c'est-à-dire nalula yango epai ya Koffi Olomide, mais alati yango na ba ndenge moko boye. Lelo ngai nalati yango grâce ya Alexis Ngangala, masta na ngai azalaka na mikili, ye nde moto atindi na sapato oyo eza lokola basala yango na mbanza bokanga lonzo. Ozo comprendre? Yango boni nalati boye, c'est-à-dire nalula elatela moninga po nayeba kolota bien. Question oyo otuna nga, c'est vraiment fondamental. Nazoloba yango nde nazoba boye, motema na ngai eza ya kozoka, makila eza kotanga, ezo toucher ba poumon, ba misuni ya kati ya nzoto, ba misopo. Omoni problème wana? Soki Wasenga Kimpuni azalaka vivant, c'est lui qui devait peut-être trouver terrain d'attente pour na ko créer paix entre bana ya Werra na Werrason. Moi je veux m'adresser à Werrason na Kikongo na émission na. Nazo bande sikoyo tant que journaliste te, mais tant que leki na ye ya Mombala. Nakoloba ne boye. Mbuta ya Noël ngeke stratège sala tous les moyens nge réconcilier baleki na nge, baleki na nge veme bana na nge. Yoke très fondamental réconciliation na nge na bana nyonso bome bashika na nima na nge, ça va créer une force de plus sur toi et ça va créer une force de plus na bana na nge. En commençant par nga moko Munu moshi Charlie Balaka kampaka la nkonzo. Donc c'est-à-dire nalobi nini? Makambo oyo otuni nga question, moto akoki kozwa solution nango eza de la forêt ye moko. Nga na kuto yamba Eboa Lote dernièrement na émission, bato bakokota na confirmation B3, natunaki même question oyo otuni ngai e coïncide. Eboa Lote alobaki que non, biso nyonso ndenge toza boye, mokolo oyo de la forêt akobenga biso tokoya. Mais ndenge toza boye, soki tobengi de la forêt, de la forêt akoyamba biso te. Et que vieux na biso, papa na biso de la forêt a déconsidéraka biso. Raison pour laquelle okoma mwana bana na ye bakoma lokola bana adoptif epai ya JB Mpiana. Ozo comprendre? Bill Clinton auto bota mwana apesi kombo JB Mpiana. Ozo trouver yango normal? Il fallait mwana wana kombo ezala Werrason. Ozo comprendre? C'est-à-dire makambo nyonso eza marché te entre Werra na bana na ye, cause fondamentale ye moko de la forêt. Vieux na biso wana ndenge aza wana, yebi mwana moko moko, et puis mwana moko moko ndenge tolongo epai na ye, tozelaka appel. Ata ngai malgré bozoko ba bande de criminels ba ntseke ntseke baza koluka Charlie Balaka, soki na minute de la forêt abengi nga kampakala ngonzo. Nakozongisa mbuta nkulukwati. Tokutana systématique. Mpo nga à part ki porte parole na maison mère, nazalaka moto nakotambola na Wera. Bato tu bayebi yango. Nga na banda kotambola na Wera te. Ba Percy Tumba batambola na ba Wera, ba Petit de la Forêt, ba Émérite Elonga, ba Jojo Idari Mbogara ma campagne. Masane intime, ba Pi Roger Ibu na ba collection, ba Wasenga Kimpuni. Ozo comprendre? Mais nga mpe ba période moko na maison mère ezalaki soki omoni nga seke Wera aza na nsima, soki omoni nga nakiti nakoti na lasamba seke Wera aza, soki omoni Dr Pichu Musungu akoti seke Flambe Kapa ya ye, soki omoni Chocho Mampuya ye seke Lacoste ya ye, soki omoni Medo Shaumba Kanklo Sambila Maître Musa bakoti seke Ferre Gola ye. Ezalaka ndenge wana. Omoni lipasa seke Bill Clinton ya ye, mutu na mutu ayaki na mutu na ye. Ozo comprendre? Alors mpo na problème oyo, moi je vous assure, nazoloba ngo na Congo Promo, esika monde entier kotala nga ke non, réconciliation ya Werrason na bana na ye, c'est une force beti, eza une puissance. Et puis lelo soki Werrason a signé même concert moko ya retrouvaille ya maison mère, ekozala dégâts. Nga Charlie Balaka nazo organiser yango na décembre. Voilà, tolobela yango, tokóma wana. Mais eza na eloko mosusu oyo Charlie Balaka, lokwa bato baolanda biso taka lokwa bamama Emili Nzemba, mwasi ya mbongo ebele, mama ya likelemba na London, oui. Réconciliation wana eza kaka mpo na bamusicien te, il faut ezala mpe na bato ya bureau. Il faut se réconcilier na bato lokola bapapi Kabemba de Agazul Zulman, empereur de Montréal, Claude Maluma oyo azwa biso na maison mère na 1997, même so Canada, Londres, Europe, tobeta baengombi ya danger. Est-ce que c'est difficile entre nous les hommes ndenge toza boye et qu'il y a eu un problème et on doit se réconcilier? C'est ça mabe. Pardon, c'est une force qui libère. Tokosenga na bapardon et puis tokoenterrer, vous verrez que non, après ça, ça sera une force. Raison pour laquelle nga naza kolutter pour la réconciliation ya Werrason na bana na ye, Werrason et Didier Masela, Werrason et Adolphe Dominguez. On doit se réconcilier. Toza bato, toza bato. Ozo comprendre? Mais moto aza na mot à dire mpo makambo wana esalama, ce n'est pas Ferre Gola, ce n'est pas Héritier Watanabe, ce n'est pas Didier Lacoste, ce n'est pas Adjani, ce n'est pas Lobeso, c'est Werrason. Mais mingi babengaka bino nde badiabo, bino nde baavocat du diable. So bolongwe pa Werrason, bokoma ofula, disons bozo nde balobaka mpuku azojota, azofula, bokomaka kofinga ye, koloba mabe na ye, tu bobimisi yango na mpwasa. Sikoyo yo oza sûr que Werrason a réconcilier bana na ye, ye asenga bango pardon, to bino nde bolongwa boloba mabe na ye, bino nde faut bosenge pardon? Ozoloba koloba mabe ou bien kofinga? Puisque kofinga, c'est un péché, c'est Koloba mabe na ye eza en quelque sorte déjà bato balobongwaka kofingi ye, mais kofinga bainjure te, mais koloba mabe ya Werrason en public nde boloba yango na baémission. Neti maloba nini ya mabe omona mwana na ye nini oyo aloba mpo na Werrason? Mama, tomarchaka bamo te, toza baintellectuel. Attention, critique eza injure te. Je reprends. Et puis bakondanaka mutu te mpo mutu azalaka mabe. Bakondanaka mutu soki asali mabe. Oh, Charlie Balaka azalaka mutu mabe, je le condamne? Non, tu vas me condamner si et seulement si nasali mabe. Ntango nakangi likofi na nga oyo, natali zolo na moke ndenge eza kitoko na mbebono mpenza oyo pakoli Jérusalem na mamoli likofi, là j'ai commis une infraction, mibeko ya mboka ekokanga nga. Mais soki babeti lisolo, Charlie Balaka abetaka moto moko likofi kala na rumeur, ndenge oyoki lisolo, okokondane nga sur de base quoi au moment où plaignant aza te? Ozo comprendre? Donc c'est à dire koloba bamabe, kocritiquer, c'est vice versa. Beti Masengo, tomasquer maloba na biso te na baréalité te. Orchestre nini, baporte parole ya orchestre nini oyo bafinga mpenza bato makasi, bamusicien e bajournaliste na kati ya Congo oyo oyebi réponse? Koloba no te, nalobi kaka melaka ngenge, koloba no te, eyebani. Ozo comprendre? Alors bokanisi bato wana oyo bafinga wana baza bato te? On a plus cet état là. Nga nazosenga, la réconciliation doit se faire. Ozo comprendre? Nga so nabengi neti ve na nga vangantama na minute akoyambanga te, mais soki ve de la forêt abengi nga na minute oyo, nakotelema avec force et puis puissance moko, nakokende. Ozo comprendre? Tokobanda omema baranki nango ti wapi? Mpo baFerre mpe bakomani bango dia bapatron. Héritier Watanabe na bana Werrason oyo akabaka mbongo lokola ye aza te. Botuna famille ya Monib, Héritier akenda kosala elembo, biso tobenga yango kidimbu. Pacho Panda ayebi, de la Forêt ayebi, mbuta na mono Boris Bondo ayebi, bavie na biso baobe minako, bavie na biso Bandundu na bayandriki mbuta bayebi ke biso na Bandundu tobenga yango kidimbu, kisongidila kidimbu. Ozo comprendre? Soki otuni Ani Dembo, akoexpliquer makambo wana. Nauti osolola likambo wana na Belija de Bundes, c'est-à-dire place toza awa. Flata kitoko bozomona awa, c'est-à-dire moto asalango mwana poto azalaki de Bundes, mais lelo aza na Londres. Asali mpe promotion, alobi bana poto to baoya bavacances, baza na promotion ya 50%, c'est-à-dire oye soki ovanda un mois, ovandi 15 jours, ofuti 15 jours, apesi yo ofele. C'est-à-dire eza babiloko moko il faut to encourager. Donc en passage esali Belija de Bundes. Donc Betty Masengu, hormis makambo internet, oza Apesi ye mbote, hein, Belinda. Belija de Bourdes, babisous ebele. Tala eloko monene boye. En tout cas félicitations mingimingi. Faut kobetaka tour awa, hein. Donc yo oza mwana poto, oye vacances awa, eza nango mosika te na Camp Riche, jusque kaka so otuni église La Résurrection, okiti kaka na se wana, omona eloko ya kitoko. Donc kolala ya bien neti kaka na mikili, mais oza na Kine quoi, voilà. Mais oyebi ke Charlie Balaka, eloko moko toolobela, surtout nayoki olobi eloko moko très important par rapport ya ndenge ozolinga organiser concert ya retrouvaille ya bamusicien tout balongwa Wenge, basangana, babeta ensemble. Nayebi te d'où vient cette idée. Bon, Charlie Balaka, hormis kozala chroniqueur ya musique, hormis kozala makambo ya batélévision oyo, naza opérateur culturel. Concert nazobetisa, topesi yango nkombo. Ngai nazobetisa te, ngai naza manager, ngai naza na label na ngai, nkombo nango Balakation Événementiel. Naza juste pour négocier avec des producteurs pour un événement. Nakendaka na baprojet Brazzaville, bato bayebi me bandeko na ngai na maison me bayebi ke Brazzaville aka mboka na nga. Naza na bahotel na ngai na Braza. Nakendaka Braza, natambola makolo te mpo na bacar na ngai. Nakendaka Braza, nazangaka komela te puisque na bafufu fufu na ngai ezalaka kuna, bankoke na ngai ezalaka kuna, nakendaka kodame. Donc navandisa relation na bandenge moko eza bien. Et puis naza na bacollaboration na baopérateur culturel, baproducteur. Nakendaki na projet na touché X et Y, nakotanga nano kombo te puisque tovandisi na makambo yango bien te. Na touché bango, napesi idée ke non, pourquoi pas tokokosala concert moko ya retrouvaille bankolo maison mère, c'est-à-dire bana oyo babanda maison mère, eke ntango todiscute na réunion wana, nkombo ya suka ya musicien maison mère oyo akoparticipe na concert wana, nkombo na ye Héritier Watanabe. Donc bomona Babi Ndombe, bokomona JDT, Lacoste, Ferre, Bill Clinton, Celeo, bomona Papi Kakol, Ali Mbonda. Donc c'est-à-dire retrouvaille wana, donc tosala yango. Moni ke nasololaki na ye sikoyo mpo nasala eloko moko lobi, non, après demain nazozonga so Braza pour négocier enfin ke nabanda déjà contact na bamusicien moko moko moko, kosolola na bango. Nayebi ke bamasa na ngai wana tu, mutu tu akoma leader, mutu tu akoma na babulu na ye, bamosusu baza na bapoto, ifo baya. Toyebi ndenge nini tokosolola mpo Ke osimba Charlie Balaka, po oyo wana nyonso wana mpe baa baleader, baa bapatron na bacoin na bango, hein. Ekosimba mpo naza masa ya Ferre, naza masa ya Lacoste, naza masa ya Babindombe, naza masa ya Kakol, naza masa ya Limbonda. Nayebi ndenge nini nakosolola na bandeko na nga. Eza concert ofele te, mais motu na motu akozwa cachet na ye. Et puis bacachet oyo bakozwa eza te keno mpo yo lelo okoma na succès makasi. Neti lelo tozala clair, Ferre Gola na succès makasi koleka Serge Mabiala. Elingi oloba teke na concert wana, yo Ferre, il faut topesa yo 10 000 $, Serge Mabiala topesa ye 5 000 $? Non. Baexigeaka bongo, hein. Baexigeaka bongo, mais ngai nazosola na bango na ndenge moko ke non, tosala réconciliation, mpo réconciliation wana ekoamener biso à ce que to se réconcilier mpe na vieux na biso de la Forêt. Qu'on le veuille ou pas, papa ya kala azalaka te. Biso nyonso ndenge toza wana, papa na biso eza Igwe Ngiama Makanda Werrason, le vieux Nkolo, Nkolo Kwate, Nkolo Kwate, Ngamu Kwati, mokusa ya bango bakwanzaka te. Werrason, oseki nini? Charlie Balaka. En tout cas, Babi, Charlie Balaka, c'est l'ambiance de l'émission, hein, comprenez. William Afoso, grand pétrolier, Narata Luanda, la compagnie à Sonangol. Ah, donc, Babi Charlie Balaka, eh, oh, quoi. Voilà. Mais, et ça, le mosusu Charlie Balaka, quand on est masolo yango, mais mingi ba oboya babi ke yo zala na yo cofondateur ya Wenge te. Nga na tuna ngo me ba Papi Prince, ah, bango baza ba porte parole, babi yo mpo ozalaka porte parole le roi bango. Parce que yo bimisa lelo ke wana yo nde cofondateur, bozala na ba Jojo Mapuya, na ba Didier Lacoste. Avant na répondre, na opesa mbote. Papier nga nabenga yango ONG, organisation non gouvernementale. Bato bazosala ke na vivre moi bien. Patience Lausanne, trois fois maman française, napesi mbote. Belija de Bundes, qu'on le veut ou pas, ye nde kokodiko na biso ya Lemba. Bomoni flat kitoko. Mère Annie Ntima mbote basala trop mpo na Wenge Maison Mère. Raoul Bukambo, y a pas de demain sans demain. Demain Raoul Bukambo na kati ya Kinshasa. Alexis Ngangala napesi yo mbote. Kanza Luaka, ale ale ale, Kanza Luaka, Kanza Luaka, Kanza Luaka na London. Fatou la Blanche nabosani yo te, Dunia Safi, Cédric Nkumu et pourquoi pas na Alfred Katende na Annie Dembo. Eh eh asala ebele mpo na Wenge Maison Mère quoi, Annie Dembo, Mère Betty na Bundes nabosani te, Patrick Kandoche, Papi Oyinda na mingi mingi le plus grand multimillionnaire ya Schengen, Patrick Bopongo, Patrick Bompongo, Patrick Bompongo. Siko nga na bango nyonso wana nabwaki kaka Patience Lausanne, trois fois maman française, babi mwasi kitoko wapi. Donc so naotala na France wana na Paris, namonaka la joie Mado Pichuna, hein, beauté plus l'argent. Eh, naotala lisusu koto naomona Patience Lausanne, trois fois maman française. Betty Masengo asepela mpo nayebi ke olingaka nga mingi, d'ailleurs totosolola, ah, donc ba bisous ebele kaka ndenge tosololaki, c'est bon quoi. Donc nabwaki kaka ye. Na répondre na question na yo. Obligé. Papi le Prince aza leki na nga ya motema na Maison Mère wana. Après Werrason, moto nalingaka mingi eza Papi le Prince. Papi le Prince, mokolo nga nalongwaka Maison Mère, après quelque temps alongwaka puisque bakizaka ye na bamakambo ebele. Je l'aime beaucoup. Nakosala riposte na eloko oyo ye alobi te. Ngai na ye tokoki kodiscuter te mpo ayebi nga bien, ngai nayebi ye bien. Mais un seul mot kaka bakoki retenir que non, towuta dojo moko mais toza ceinture moko te. C'est quelqu'un qui travaille bien na mosala na ye. Kozala cofondateur ndenge nga Charlie Balaka nalobaka ya Wenge Maison Mère, Betty Masengo, nalobi te que Charlie Balaka seul et unique cofondateur de Wenge Maison Mère, non. Quand je parle, je parle de moi, mais toza ebele. L'étymologie du mot cofondateur, ça veut dire quoi? Tu es intellectuel. L'étymologie du mot cofondateur, so nalobi je suis cofondateur de Wenge Maison Mère, est-ce que nazo mérité étymologie, explication ya mot wana, vrai ou faux? C'est-à-dire, nous avons vécu la création de Wenge Maison Mère. Charlie Balaka a vécu création ya Maison Mère. Charlie Balaka a participé na toute dernière réunion oyo ya Wenge Musica ya ba Didier Masela, ba Werrason, ba JB Mpiana. Esika oyo Wera incompréhension ezalaki makasi na Blaise Bula, ekomaki même na niveau que no basimbana na banzoto. Ntango toye Maison Mère, tosali Maison Mère, puisque à l'époque yo ozolobela nga Maison Mère, moi je connais orchestre oyo ekoma Maison Mère, toakobenga yango na kala na 1997 Wenge Musica Bon Chic Bon Genre tout terrain 4x4, difondé Didier Masela, Werrason et Adolphe Dominguez. Nga Charlie Balaka moto ya liboso na matisa banderole wana na Dengos Mwanga aza na Londres, mwasi ya Nadine Manios. Ozo comprendre? Okobenga nga nani? Je ne suis pas cofondateur, je ne suis pas participant de la création de Wenge Maison Mère. Ngai Charlie Balaka naza mutu oyo na contribua mpo na premier concert ya Wenge Maison Mère na 1997, ebetama na Vis-à-Vis. Organisateur nango Pi Roger Ibuna bacollection. Moto aya na bainstrument, ngai Charlie Balaka. Okobenganga nani? Vrai ou faux? Moto lokola Dengos obenge cofondateur, Cap Diora, gouverneur Biblos, bato lokola ba Guy Bajo, maître Guy Bajo, ba 90, ba Eliot Mondobe, vrai ou faux? Ce sont des cofondateurs. Cofondateur eza administrateur te, eza nkolo pla te, eza de participant ya création. Je vis ndenge musicien moko moko azoya et na début wana Charlie n'était pas administrateur de Wenge. Charlie Balaka nazalaki simple technicien, directeur technique oyo babenga lelo ADT. Nazalaka technicien installateur, moto ya bainstrument. So olobi Charlie Balaka aza komema bainstrument, oui, j'accepte. Charlie Balaka aza kosala mise en place ya bainstrument, oui, j'accepte. Câblage, balance, je le faisais puisque je suis ingénieur de son. Nayekola yango na studio Selike na Kasavu epa vieux Tony, croisement Gambela Farage. Oh, lupango yango nalekaki dernièrement, bateka lupango, babeta yango immeuble. Ngai nayekola son place wana. Matu oyo ancien soliste ya Antichoc, studio lupango na bango, ngai nayekola son wana. Mosala wana nde eza kotinda ngai nazosala na bamaison ya. Ya libanda, Maison Mère toluwaka bainstrument wana. Yango nde bainfluence wana ekotisanga Wenge. Banda bazalaka ensemble na ndenge ntango bakabwani, naponi na ngai natravaillaka na bainstrument ya Benya Mabo na la Samba Playa oyo ekóma lelo Zamba Playa. Ezalaki ndako ya Benya Mabo. Bon, ezalaki mpe ya Barwandais moko boye. Bon, bref, biso toyebelaki yango Benya Mabo, bien que ayaki na barelation mosusu nsima na yango. Donc soki nalobi ke na cofondateur, c'est parce que j'ai vécu la création ya Wenge Maison Mère, je peux pas changer, ozo comprendre. Je suis aussi le fondateur de Wenge Tonia Tonia. Na 2000, la personne qui était passée à la télévision pour annoncer Wenge Musica Maison Mère d'Adolphe Dominguez après concert à Bercy, ntango Werrason babebanaki na Adolphe Dominguez, okobenganga nani? Cofondateur ya Tonia Tonia te. Mpo na nini na Tonia Tonia baboyaka nga te, mais na Maison Mère baboyanga? Bavumbisi, ce sont des jaloux, bantseke ya mpamba mpamba. Aïe, aïe, babi, et Indi et Baby, et pardon, aussi. Et donc, News de King, c'est une émission de vérité, polele, polele, nde nalobaka kaka toujours que Betty Masengu, bisika oyo tokendaka ntina source, hein, donc mpona kopesa bino kaka ba vrai news. Voilà, Charlie Balaka, toza koévoluer toujours na masolo na biso. Merci beaucoup déjà na Biyumbui. Voilà. Déjà, c'est ce qu'on appelle Biyumbui. Donc, balobi kosala toujours kitoko, balobi ye ya vraiment complet, quoi. Merci beaucoup, mon frère. Tozoke déjà malembe malembe na soki biso na biso Charlie Balaka, mais eza pas juste eloko moko oyo bandeko bazolanda biso. Charlie Balaka, nakoki na yo oza journaliste na biso, naozwa journaliste, opesa point de vue na yo par rapport ya makambo tokomona lelo. Bamusicien mingi oyo baolonga na Maison Mère, Werrason azosoutenir bango comme il faut te. Yo osengi, obi il faut d'abord réconciliation esalema. Tokomona ngo na BCBG, Papa Chéri Bembe, soki musicien moko ayobetele porte, aosoutenir ye. Kutu Ibrator akomi na Ibrator Piana, Papa Chéri apesi ye mbongo, apesi ye na clé de contact, apesi ye voiture, mais na Maison Mère ezosalema bongo. En tant que cofondateur ya Wenge Maison Mère et en tant que journaliste, point de vue na yo? Point de vue na nga eza ke bravo d'abord à JB Mpiana. Naza koencourage, puisque moto nyonso azobetele porte ozokoka. Lelo bana bakomi baaccroche ndenge eza mabe te, mais nous voulons que no bas'accroche plus. Eza normal. Omoni ndenge nga naza, malgré bamakambo to eza elekaka ndenge nga na komona, je l'aime beaucoup. Aza wana, akose souvenir na eloko ya suka nalobaki. Je le dis souvent na caméra, ngai avant bamakambo to eleka wana, naso na koto konommer ngai conseiller spécial na je partais à Brazzaville avec délégation ya Maison Mère. La réalité mosusu nango ya tete akoloba te, parce que ça n'engage que nga na nga. Je le faisais po c'est mon yaya. Werrason epa na nga aza yaya, yaya ya kala azalaka te. Bacollaborateur ne wana ya kala te, ba un jour bakoba bacollaborateur. Nayebisaki aleka makambo eza moke. Nga nalingaki apesa ngai kaka conseil spécial, napesaka na pouvoir orchestre. Objectif ya liboso na bai fo nabengana bato toko baza bapembeni na ye kuna mpona ntina maboko. Nalingaki nabengana bato wana. Mpona nini? Bato wana bana pouvoir na bango moko. So balobi ngai nazalaki epa de la Forêt, nalongwaka, nakendaki epa Koffi Olomide mpo akometanaka voiture na salaire. Nalandaki, nazwa voiture, natekaka yango. Ntango alingaka kobotola yango, nateka voiture yango, nasimbisa yango kutu na kwaki awa na Super Lemba na bachangeur wana. Jojo Makuya episolo wana, nabeka, natekaka voiture wana, nasimbisa yango na kwaki, bapesaka nga mbongo ntango kutu mosusu kutu na sudola. Ozo comprendre? Sikoyo ntango esali ke nazongela de la Forêt, nasalanga réconciliation mpo tozala bien na de la Forêt, komona esangana un ami, un jeune frère, ofanda na ye. Ozo comprendre? Moto aka ya kokabolaka so na de la Forêt na dernier minute kaka ye esangana. Mpona nini? Po batunaki nga question, nasala analyse ya polémique ya JB na Wera. Nga nazalaki net, nalobiki nazocondamner JB te, Wera te, nazocondamner baporte parole Mosaka esangana lekota, po makambo bazoba na bato wana baniveau na bango te, babamasa na bango te, bakenda biloko na bango sika basala. Ozo comprendre? Mais sikoyo côté ya JB amonaki yango normal, mais côté ya BCB ya Maison Sankara lekota abenga de la Forêt. Po nga nalobi mabe, nga na peut-être de la Forêt, il fallait peut-être na make JB bien. Nga naza journaliste. Basentiment na ngai na Werrason n'a rien à voir avec les journalistes. Ozo comprendre? Kaka bamakambo wana yango oyoki na lelo banzoi bakokofinga ngai, bakokofinga na internet, kokobisa ngai. Donc cause na kosaka yo kasakisa ngai na Werra, ye bakakaboli ngai na de la forêt. Mais na motema na ngai, je continue toujours ya ko-aimer Werrason azali ya nanga. Raison pour laquelle nalobi que non, on doit se réconcilier. Ne dit-on pas que le linge sale se lave en famille? Neti bana nyonso omoni bande na forêt babima wana, baFerre, baHéritier, balacoste, baBill Clinton, baCharly Balaka, musicien préféré na biso eza bango. Nous devons nous réconcilier. Alors réconciliation wana, la tête moke na moto ye moko oyo biso ozo comprendre akosala yango ndenge nini? Soki abengana oyebisa bastratégie nani alobaki yango dernièrement, bato balobi, bato bafandaka nde wana bafundisi wana oyo madame Jeanne alobi wana eza kodimine, balingi badimine wana, eza kofunda bapeti wana. Non, bapeti wana, ce sont des bato ya mbongo. Lelo kosakana te. Héritier aza na mbongo ebele, Ferre Gola na mbongo ebele, bazovivre bien. Ozo comprendre? C'est-à-dire bolingo oyo ya maison mère wana ekosila kaka boye ti, ekosila kaka boye ti. Donc nous devons nous réconcilier, nous devons nous réconcilier. Oyebi, na kopesa exemple moko meti dernièrement, kaka ntango nazaka bien na de la forêt, na conseil spécial na ye, il y a eu un événement où ça annonçait qu'il devait se produire dans Showbuzz et qu'il avait invité Werrason. C'était le même jour où JB Mpiana abetaki concert, il avait invité Héritier Watanabe et Ferre Gola, entre autres. Nayebi soki bayaki mpe bainvitaki bango, bayaki. Il y avait un document qui était établi pour que Werrason azala présent. Il y avait même Koffi Olomide qui a fait des multitudes des émissions pour inviter Werrason pour aya. Nga na yo na bato bazotala bayebi ke réalité ya musique ya Congo ezalaka soki Koffi aza na bien te na JB, azalaka bien na Werra. Soki Koffi aza bien na Werra, azalaka bien te na JB. Banda ebandela masolo, omoni maison mère ti kosala yango na début, parmi bavieux oyo baprêta biso main forte, Koffi Olomide azofanda presque en face ya Werrason, même avenue na avenue de la Paix, na palais werrasonique te, ndako ya Werra ya kala. Ozo comprendre? Après, excuse nga, molongi molongi oyo nazotoka mabe, adako ozokela mabe, mosusu akoma na atoka mabe. Donc allez se comprendre. Charlie Balaka, méchant, méchant, voilà. Donc voilà, vous comprenez. Donc ngai, ntango makambo wana ebimi, j'avais demandé à Werrason, puisque les avis étaient partagés après ce qu'on y était kende. Mais nga, je le dis devant caméra, mpe nanga azotalanga, naencourageaki mpe nanga oli. Pourquoi? Moto ata bobebani, oyebaki no réconciliation esalama mpona kokokisa. Natuna bango, n'est-ce pas vrai, eza na biso Werrason a invité à une certaine époque Koffi Olomide aya na Kasamba aya? N'est-ce pas vrai que Werrason avait invité même Koffi Olomide na LSN à Paris? Koffi Olomide aya. Mais pourquoi soki Koffi Olomide a invité Werrason, Werrason akende? Bato bamonaka mabe. Ozo comprendre? Yango nabengana bango nyonso, nabengana bango baza non. Oh, merci vraiment, merci. Mais eloko eza lelo mosusu, parce que tokomi suka baquestion mosusu, tokomi yango na prochaine émission ele na deuxième épisode. Voilà, tremblement de terre. Tremblement de terre, mabele. Oyo ekoya eya. Oyo ekoya eya, tokobaka te. Voilà, mais tokomi baquestion mosusu, parce que c'est pour la première fois eti basoba ya mbela bino Charlie Balaka na émission oyo na Congo Promo. Mais na émission mosusu tokozwa ye, bien que Charlie Balaka azala toujours wana mpona korépondre na badifférentes questions na biso. Voilà, koma nayeba ye lelo te, depuis 2007 na bati TV na bacanal. Mais Charlie Balaka, tokokoma na suka émission. Juste un conseil na Werrason de la Forêt, na surtout na ndenge musique congolaise na biso eza kokende. Donc nayebi te nini okoki koloba na bamusicien et puis na JB Mpiana. Eza question kolanga na tuna na ndenge JB Mpiana asoutenir Lipato, mais bato mosusu mpe baolela babi JB Mpiana moto asoutenir bana na ye moko, neti baJino Equalizer babima na Wenge BCBG ya JB Mpiana, baMignon Abraham babima na Wenge BCBG, ba qui encore, Bouro Pela, hein, donc babima na BCBG, baAlain Pela, voilà, hein, Alain Pela ye nde aza. Bouro Pela, c'est Bouro Pela. Ye nde Alain Pela, Alain Pela. Donc Bouro Pela na petit frère na ye, voilà, Alain Pela. Donc bato oyo JB fa soutenir bana na ye moko nde ozolela Werrason fa réconcilier, a se réconcilier plutôt na ba petit frère na ye, ba musicien na ye. Un conseil na ba leader wana parce que tokomi déjà na suite émission. Napesi na mbote na Didier Ndenge azotala ngai, Yves Matuti, Hyacinthe Kubalai masa na ngai na Belgique, c'est-à-dire moto ya pembe. Nakomi koevite kopesa Werrason ba conseil mosusu na ba télévision. Ezala mal interprété, ce qu'on appelle des subjectivités négatives, des mauvaises interprétations, donc machin machin, donc j'aime pas, mais j'espère que non, oyo nalobi tout au long ya émission eza fondamental. Yango na kosenga vraiment na bato ya Congo Promo, kaka Congo Promo te, ndenge bozotala nga awa, bosabone mpe na Confirmation B3. C'est vraiment, nasengi bino pardon, vraiment bosabone mpo lobi lobi nakoma mpe ata adjoint ya Congo Promo. Donc bosabone, nasengi bino pardon, bosabone te. Eza makambo ya soni te, eza makambo ya lar. Ngai nazosala wana objectif ya lar, mbongo bakenda yango na humiliation. Naza komikitisa bato to bakotala émission oyo, soki osabona te. Journaliste no moko, ma copine. Voilà, tokotelema vraiment. Suka, bien que aye vraiment un peu en retard. Na répondre te na question na yo. Na émission boya quand tozala na bango ensemble. Komone Alda Ngonzo. Ah non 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 non, Alda Ngonzo, c'est-à-dire ye mpena atanga mosala oyo na Chike. Donc ye mpena asala mpena communication ntango na Chike, aza awa, tozotravaille na ye, on a beaucoup réfléchi mpo na ye. Baza mibale na Angela Simire, auta kosala, ye asalaka mwa sport, donc abetaki makolo banda gare centrale ti Beau Marché, donc aza kolemba yango. Lelo aza te, mais prochainement okozala mpe na Angela Simire. Ye wana tuna ye comme ça, nga na répondre na makambo ya baconseil otuninga mpona boucle mbala moko émission. Boucle na yo. Alors nakoboucle na kosenga kaka na ndenge olobi, JB Mpiana mpe asoutenir bana na ye, mais nakosenga na bana ya JB Mpiana mpe bakende pa de la Forêt soutenir bango. Voilà, bakozwa suka na 12. Voilà, vice versa. 12. 12 ekobeta. Donc c'est-à-dire encouragement na JB Mpiana, surtout ce qu'il a fait na leki na biso, artiste na biso Ibrato, bravo, c'est ce qu'on fait. Donc il faut solidarité artistique ezala. Et puis ve na biso de la Forêt, ngai nayebi ve wana, nalingaki trop. Donc c'est-à-dire makambo ya projet ngai naza nango, soki esalami ekozala bien, ekosala bien. Très bientôt là, encore une fois, na fin ya décembre, concert bankolo Maison Mère obetama na Braza, mais pareil événement nga na proposaki ezala Didier Masela, puisque c'est lui le fondé, il a fait Wenge oyo ekomisi lelo Werrason millionnaire, JB Mpiana millionnaire. Ozo comprendre, aza vieux moko tozo mérité vraiment, faut rendre hommage sikoyo, puisque c'est lui le Sama Bajo Zabala Bankolo. Merci mpona yo, merci na bato to bazotala biso. Nabwaka babi osi, nabwakaki bato ekende kuna, nabwaka bato mibale: Alain Moke, Bienvenu Yanga, Adomaniza Papi Adomanisa na États-Unis, Luc Makanaki, oh na Autriche, oh là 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 là, Gesha Mungani, Oje Manitou, Multiforme, Mère Aninti Mambota yebisaki ngai elamba na elamba, Iber Ngamazo, Emanga na États-Unis, Charlène Mumbala, Raymond Ikoza, Ikoza so azoya, soki aye akofanda kaka na hotel oyo ya Belisha de Bundes, esika réduction à 50% esalami. Excellence Flora Chiba na Brazzaville, nabosani yo te. Géraldine Ndundu na Canada, motema Didier Lengi, Patrick Bongangi, nabosani te Kati Nkolo, motema ya Dudu Ndundu na Dallas, nabosani te Landry Lengi, et pourquoi pas na Laura Tandas na Montréal, na Fiston Makeveli na Dallas. Voilà. Donc, merci beaucoup Charlie Alda Dembo. C'était vraiment un réel plaisir de vous recevoir dans cette émission. Gros bisous à ma grande sœur chérie que j'aime bien, Laura Tendance. Balobi tendance toujours. Po ye mpe tosala na ye na Canal Future News. Apesa petite sœur ne baconseil, lelo tala fruit yango, grande sœur na nga. En tout cas, je suis fière de vous. Ndenge nga mpe Beti Masengu, baleki oyo baolanda biso na nsima bazalaka bafiere na biso lokola ba Nicosette Yanfu. Petit makambo disque d'or. Donc ye mpe azoya na mopepe na ye toujours na monde internet. Voilà, je suis avec ma Alda. Copine Alda, ma chérie, bonjour. Bonjour. Regarde la caméra. Ça va? Oui, ça va Betty, ça va. Voilà, en tout cas, bien qu'on est déjà en retard, nous sommes à la fin de notre émission. Juste un petit message, on a ma femme, bazolanda biso, et surtout tout le monde ozo travailler pembeni ya Charlie Balaka, dans le bino bo baleki boye na sima na biso ba, bomema mosala ngo bien. Juste. un petit message et quelques salutations. Merci. Je peux, merci. Non, je tiens pour toi. Ok, d'accord, parle. Le petit message, le message c'est que je demande à tous les internautes de s'abonner massivement. Chez nous en tout cas, je vous demande encore de vous abonner chez Confirmation B3. Ça nous fera énormément plaisir. Toute personne qui souhaite me revoir prochainement en tout cas, il n'y a qu'une seule solution, de vous abonner chez Confirmation B3. Et là, vous Là, je serai en exclusivité. Merci beaucoup. Là, je salue mon chef, Charlie Balaka, déjà en passant. Annie Dembo, ma tante, Akati, je te fais le coucou. Ma maman chérie, et à toi, Betty, je te salue aussi en passant. Et merci beaucoup. Voilà, merci beaucoup, ma belle. En tout cas, Alda. Alda, Alda. Ngonzo. Alda Ngonzo. Voilà. Voilà. En tout cas, c'était un vrai plaisir de te recevoir dans cette émission de Congo pour toi. Et puis, bon courage. Voilà. En tout cas, Moussala, c'est toujours comme ça. Il faut toujours persévérer, persévérer, ma chère, parce que 11 ans, la métier au bâtiment, c'est Wabandiro depuis 2007, il est là. Tout ça, toujours faut persévérer. Ce n'est pas facile, hein, mais toujours par la grâce de Dieu. On a fait baler. Voilà, il faut toujours persévérer dans Moussala. On a fait baler. Et merci beaucoup déjà à Jojo Makuya, grand frère Nabi soit Kati, Kati, Kati. Et donc, de loin, je vous salue et merci beaucoup à John Loubila l'exceptionnel depuis Dallas, many exitors, hein, balobi ba exit ebele, ebele, l'exceptionnel John Loubila, hein, l'Américain. Merci beaucoup à celui qu'on appelle, hein, donc William Afonso, grand pétrolier, grand boss na kati ya Luanda, wana mwana maman Henriette, la joie ma de Pichuna, balobi beauté plus l'argent en France égale la joie ma de Pichuna. Merci beaucoup à vous ma belle, ma mère Angela. et ma maman. Na ozela kaka ndoto sololaki, ah, maman ya likelemba, turo ngana liat, ah, turo nde likelemba ngana lia. Moi c'est papa tous pepele ya mbetolo. Salutations à mon grand frère chéri Noko Abana, champion Kayembe depuis Kenya. Je pense aussi à Igwe Blaise Kava depuis Kenya. Bientôt je serai à Kenya. Ah, donc général des FAO, na oya kaka émission spéciale avec vous. C'est pour bientôt. Merci beaucoup déjà à mon boss que j'aime bien, l'ingénieur Raf Ngindu, notre papa depuis les États-Unis. Un grand coucou à vous, un grand coucou aussi à celui qu'on appelle Timothée Pianasser, notre cordon. Et je pense aussi à papa Dav Moubama, le papa de Joyce Davli, ma fille chérie, bisous à toi. Et bisous à ma maman chérie, maman Cathy Bakissa, ma maman que j'aime beaucoup. Merci beaucoup déjà à celui qu'on appelle Joaquim Moussaï BH4. Babi, yem tola, ça va conduire mikolo. Malende, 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 balobi, tokoko makaka, hein, n'est-ce pas? Hein, donc Biyumboui, balobi, je confirme, image toujours kitoko. Moi, Betty Masengu, je vous aime énormément et je vous souhaite bien de bonnes choses à vous. Et d'ici là, portez-vous bien et surtout prenez bien soin de vous. Et merci beaucoup à vous de nous avoir suivis. On se retrouve déjà pour un prochain numéro de cette émission. À la prochaine. Ciao. Merci. Awa. Awa. Comment tu as dit? Ça va être un peu. Ok. Soyez bienvenus. Bonjour, bonjour. Bonjour. Je pense que ma colline a biso. Comment est déjà? Nous avons besoin de ma colline a biso. Ba liboso na mona yawo. Papa, nga so na uti poto na yaka nzela moko na biloko na ngai. Aza na descendance ya Satutonga. Bandimaka te eza ya bango ya famille. Mais na JB service andimaka te, andimi. Bana ya France, Paris, Lyon, Toulouse, Rennes, bino tu boya kote wana. Oza na eloko olingi otinda na Afrique to awa na Congo na Kinshasa, ndeko na yo azwango mbala moko kokenda na yo gauche droite te. Service agence pas comme les autres. Bonjour à tous, vous êtes sur Congo Promo. Si vous aimez plus de vidéos, cliquez le bouton en bas, abonnez-vous à masse. Moi, Bérodès, je me suis déjà abonné. Il reste que vous. Nathalie Makoma. Promo, promo, promo sur Sepela TV. Sepela TV Box est commis à 55 livres. Et encore plus, 10 jours gratuits. Et encore 15 livres par mois. Abonnement à Sepela TV. Oh mon Dieu. En profiter. Boya, parce que promotion awa ezali nde kopela moto. Sepela, Sepela, Sepela TV. Wow. It's the best. Nathalie Makoma, à bientôt.